Bandeko na nga, bino mo bomona papa Esobe, Vue de Loin, na kati ya stade bakosoutenir mwana mboka Ferre Gola. Boye nde ezalaka victoire. Ferre Gola, en tout cas félicitations, bravo. Ya boye ezala te nulle part ailleurs, bobele kaka na kati ya Ferre Gola nde makambo ya minene ezosalama. Ya boye eza honneur na communauté na biso congolais, congolaise. Ya boye faut tobeta maboko, faut tosoutenir mwana mboka Esobe. Bravo, Vue de Loin, bino nyonso bozosala mosala kitoko. Victoire, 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 victoire! Bokota, bokota, bokota e oyo bolingaka Ferre Gola, tosoutenir Ferre Gola de près, de loin. Vue de Loin ye wana na kati ya stade, ake koswe kokumisa Ferre, ake baosupporter mwana mboka, basepela ensemble, bayemba, babina, esalaka bien. Tala kaka lelo weekend, boulot kayo esili, oza na ndako, ozolanda émission, esala kitoko. Tosoutenir Ferre Gola. Baoyo balingaka Ferre Gola, bos'abonner na chaîne ya Cuisine ya Niki TV, ekesala bien. Biso nyonso tu toza bana mboka. Lelo eza journée ya Ferre Gola, biso nyonso tu toza wana, tozotala kaka, tozolanda yango de près, de loin. Bos'abonner massivement, s'il vous plaît, na chaîne ya Cuisine ya Niki TV ya de Loin. Kitoko makasi, Vue de Loin, tozosepela toujours.